Namona bashamo baoleka wana, azobelela bango, Héritier azoseka Wata mpona voyage ya États-Unis. Mais lelo oyo boye bomonaki ya Dieu juste, Wata lelo azomema plus de 25 personnes, baoke Paris mpona enregistrement ya album na ye. Ozomona, parce que babiloko ya bongo, ntango yango omona interpele oyo lelo, babiloko mosusu bowangana, babilamba, banini banini, Wata eda bato ebele, père na babiso baoyo mpe tovandi oyo, comprendre, asunga biso fort. Nga ntina yebi nazwi 1 euro ya Wata ntanso mpona yo défendre, na défendre babienfait na ye. Il faut ozala focus na makambo ya bongo ke na makambo ya bapolémique mo bokoma kotia lelo bafanatike na baconfusion. Lelo namoni na bainternet awa basola se butu, ozomona, omoni neti babiso boye, esalanga mpasi moko. Oyebi, nayebi te, Benji, komona butu na baeta wana mpe naomona bovandi calme, ya des gens mpe bainsulte, baofinga eta mosusu na bavillageois misusu. Baofinga butu. Yo ya liboma, banini, namonaka ke baokoma mpe mosusu bazobengane na barépétition. Pourquoi bina fili baosala bahonneur ya bavillage na bamaterasi? Ozomona we mosala ezomonama, mais yo mpona sécuriser bango, parce que baza bapropre bana na yo oyo mpo bamona, badécouvrir bango, eza par rapport na yo. Mais ka yo mo le vrai papa na bango, koma combattre bango, atidia balongwa banyama wana, ye mpo na ye adiminaka bato. Traitaka bato banyama. Traitaka bato banyama, traitaka bato bandenge moko boye. Donc omoni, c'est pas bien. Comme un artiste lokola ye, un éducateur ya masse lokola ye, akokende okenda na bajeune frère ne bongo te. Archevêque, archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque Pingolo. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Ah, merci à vous. Mbote na bino nyonso, na ngongo nyonso bokotala biso na Africa Elenge. Merci à vous, merci à tout le monde. C'est votre humble serviteur Benji Benzema, garçon vitaminé. Merci à tout le monde. Merci na baye tout bazui bako kolanda biso, okutani na biso na page, okutani na biso na chaîne. Oh, s'abonner te, s'abonner déjà, parce que awa plus fort que biso moto azali te. Merci na baye tout, merci vraiment na baye nyonso balingaka biso, oyo ete basepelaka ete tosala mosala. Merci ya Code Mondial ya Willy Musheni, notre vieux oyo atikaka baleki na ye te. Place ozwami, napesi yo mbote ya lokumu na lomemia. Merci beaucoup na César Pasioti ya Ngoi Loboko. Bokende kokonsome nzembo ya César Pasioti ya Ngoi Loboko, qui est chanté par Ferre Gola na volume 2 ya Dynastie, mais eza déjà na audio. Bayetu bokende koyo, titre nango eza Big Boss. Merci à César Passioti, merci à Code Mondial et puis merci à Océan Diallo Vitesse à Chrono. Merci à toi, merci na bayetu balingaka biso. Je tiens vraiment à vous signaler que toza na Africa Elengi Télévision. Merci na côté à Luanda, na kopesa Cynthia Simit mbote, place ozwami. Merci à Clarny et Labo. Merci à Diva la Mama, place ozwami. Merci à Bel Willy le Gabonais, la puissance mondiale, mon vieux. Paulo dos Santos guerrier. Merci à Baudric Matadi. Merci Bertoni Sinda, Bertoni Sinda mbote na yo. Merci à Harmonie Lema, merci à Harmonie Lema mbote na yo et puis na Alves Lapulka depuis Angola. Aujourd'hui, c'est vraiment très spécial aujourd'hui parce que nayambi motu moko. Aza spécial aujourd'hui, nayebi ke bomesana koyoka ye na babafle, bomesana koyoka ye. Lelo tokomeka kodécortiquer makambo nyonso ezocircule sur ye, tokomeka kodécortiquer makambo ya musique, bokomeka koyeba ye mpe si aza nani. Aza ndeko na biso oyo asala mpe mama musique, mais na côté na ye lelo tokomeka kodécouvrir bato nano bayoka ye, bayoka ye, bayoka ye, bayoka ye, mais bamona nano figure na ye te. Lelo eza la première fois na émission na biso na Afrika Elengi tokomeka kosola na ye. Ye lelo aza invité na ngai, étudiant Picho Boussole. Étudiant Picho Boussole aza invité na ngai lelo. Lelo baetu bayebi ye, basepeli yo mpe bayebi déjà nkombo, bamonana elongi te, bakosepela lelo komona ye. Aza invité na ngai lelo, étudiant Picho Boussole. Avec tout, avec lui tokomeka kosolola eloko nini esali ye abima na média, eloko nini esali ameka kosolola na biso. Tomeka kosolola na ye mpe asola na bafanatike oyo basepelaka na ye makasi. Lelo tokomeka kodécortiquer makambo etali bavillageois, parce que bavillageois bayebi étudiant Picho Boussole, baza ya kosepela makasi. Na bokasi ya cameraman na nga kofungola nga déjà, napesa invité na nga, étudiant Picho Boussole. E Tatu, étudiant Picho Boussole, mbote na yo, toujours frais. Ouais, merci. Bonne santé d'abord. Ouais, santé, ça va. Par la grâce de Dieu, ça va. Ça va. Nasepeli komona bien habillé. Merci. Pays de merveille toujours. Importé ezaka tobomba nzoto, donc voilà. Boni d'abord makambo ezoleka ndenge nini, étudiant Picho Boussole? Ouais, ça va, ça va, on est là, on est là. Voilà, nateki déjà invité na ngai. Invité na ngai, c'est qui? C'est étudiant Picho Boussole, toujours à côté du maître. Étudiant Picho Boussole, lelo na yambo na casquette nini ya Villanova, étudiant Picho Boussole, toujours à côté du maître, to na yambo na casquette ya étudiant Picho toujours? Étudiant Picho Boussole, intérêt général. Ah bon, eza susu toujours à côté du maître te, eza? Non, bakisaka intérêt général, c'est mieux. Intérêt général. Étudiant Picho Boussole aza nani? Baétudiant baotala biso lelo, baoki étudiant Picho Boussole aza nani? Meka kodécortiquer na bainvité oyo bazwi libaku lomemia ya kotala biso la première fois na Afrique Elengi. Étudiant Picho aza nani? Asalaka nani? Et puis étudiant Picho auti wapi? Aza mwana quartier nini? Asalaka nini? Étudiant Picho, c'est un simple monsieur. Soki oyebanga, oyebi place oyebanga. Non, bato nga nayebi yo, nga nalingi bato oyo baotala biso lelo la première fois otala. Non, mpona respect ya batéléspectateur, vraiment, étudiant Picho, c'est un frère oyo azalaki à côté ya maestro. Maestro nani? Fabregas. Monsieur Fabregas Mboyulu, c'est ça? C'est mon jeune frère que oyo toyebani, ça fait 16 ans. 16 ans depuis boyebana. Bokobetela biso histoire na bino, boyebana ndeni, eloko nini esalaki boyebana, et puis boyebana na canal nini? Bon, nga je l'ai connu, nga nazali pi petit ya Sebondo Kakol. Sebondo Papi Kakol, chef d'état major. Voilà. Donc matiama volume ya étudiant. Nga azali petit na ye à travers mpe na Kakol nde. Bon, chez biso kuna, donc ovanda na Kakol, oyebi ke tobandaki koaccueillir bamusicien, bajeune oyo bazwa koluka bavie mpo baintégrer Wenge Musique ya Maison Mère. Oui, bon, tovandaki na vie na nga Sebondo, naye komona mpe na biso Cecile Adjani. Adjani Cecile, yeah. Cecile Adjani na ye ayeli biso jeune moko azalaki na ye jeune na, c'était Fabrice. Adjani moto aya na ye? Adjani moto ayaka na ye. Wana na ndako ya Kakol? Na ndako ya Kakol. Ayebisi biso ayama o petit na nga Matete asalaki batest na ye deux fois na Wenge. J'espère omona bavideo mo elekaka, batiaka bwana bamolongo boye. Asalaki test na ye deux fois, baretenaki ye te, bazwaki ye te. Mais yo ozala ndeko na nga, ede petit oyo. Aintégré asengeli wa tovandi na kati ya salon ya tikala dehors. Ntango asengi bongo, toyobima libanda, atali mpe: "Mon frère, comment ça va? Na kombono na yo Fabrice Énergie banini." "Ok, yo beta po te nauti victime nde etalaka kuna, yebi kaka baréalité ya miziki banini yango." Vraiment souci. Ntangi mpelaki nauti F Victime. Ouais, il m'a dit ça. Après ayebisi nga ke yo yebi kaka baréalité ya ndule sikoyo. Wana oyebisa yo to oyebisa Kakol? Te, tozosola no nga na ye. Bino mibale. Atiki ve nanga Kakol. Na salon ye na ave na nga sesele, nga nabimi libanda, comprendre, e totia ye à l'aise, tosolisa ye quoi. Tosololi na ye mpe na c'est bon, pas de souci, bani sosali mosala no bien, kointégrer no Wenge. Donc loko komi daa na maboko ya chef d'orchestre, déjà oza daa na bonne marche en fait. Bonne marche quoi. Nde ko arrivé que mpe na biso sesele asali da boulot na ye, akei. Atiki bino na ye. Atiki biso na ye. Ntango atiki ye, Kakola tuni yo: yembaka oyo nayembaka vie, yemba nanu. Ayembi ndenge ase débrouillaka wana. Bon, econsidère mpe na moment oyo mpe na biso baosala album oyo, c'était quoi, Temps présent, si je me trompe pas, oyo ezalaki na bafidélité d'amour. Temps présent. Temps présent. Na moment na vie abande mpe à peine kopréparer chanson na ye, bando atravaille dans na vie na mo katika Pati Katanga. Cerveau ezosala nango Pati Katanga, napesi ye mbote. Wana donc parole ya kala, vie na biso wana boye apesaka baplan epa vie, bando atravaille na ye. Na moment wana mpe frère na biso moko boye, Finit, aa na Paris, ye mpe ando. Finit azalaki pa Lacoste. Voilà, ye mpe ayaki, fallait intégrer maison mère kaka nde bayaki pa chef d'orchestre par rapport à bademande na bango. Esalaki bakomo komeka mpe ko na moto azobimisa mwa baide na ye par rapport nde bangi basala forme ya chanson vie. Namoni Fabrice mpe atv na mwa baide ya banini, ah, ana baide na nde ye nini, ah, bameki mpe kokuta nde vfc. Bon, Patika ntanga yokana opetisa nde nini, ah te, moi ça va, adébrouille bien. Bon, lobi rendez-vous, lobi nde koma yeke masa epesaki couloir ya koya mpo batravaillera par rapport à chanson ya Sebondo banini. Bon, il a apporté ce qu'il a apporté. Na nzembo wana. Na nzembo wana. Donc c'était bien, yango epesaki kotombola so mwa confiance ke vie akoma mna intéressé. Bon, nde ekoarrive ke tolongwe na Mbinza, toye Kitambo. Ntango toye Kitambo, na moment wana Deplick mpe déjà azalaki da pire petit vie. Ya Kakol. Te, Vetsone. Deplick akota pa Vetsone, azalaki déjà. Te, ve na biso mosikasika. Nde moto amema ye. Vetsone, ntango amemeli ye banini, ye de azalaki connu epa vie, comprendre. Siko bando avanda epa maître Ninza na Petro Congo. Ntango avanda kuna, après Vetsone amoki ya bon, loko oza kuna mwa mosika, il faut ozala pembeni mpo batravaillaka. Bayobenga ye, batindi ye. Payama. Payama, tokomovanda na ye. Wana yo ozala pa Kakol. Nga nazala na Kakol, Fabrice akenda Matete, azongaka. Fabrice na Deplick na akota Wenge moto ya liboso. Bakoya liboso si Fabrice. Oya, mais vie nso nayebi ye te boye, mais quand même biso baoyo toyebi ye na bavie na biso basebondo comme chef d'orchestre, parce que na Wenge ezalaki bato ya première équipe mpe nso namonaka bango te. Omoni, deuxième équipe amona. Deuxième équipe amonaka bango te. Na moma yayaka na déjà bango basisa koyemba comme il y a première équipe emati, après ti via omata. Donc c'était ça en fait. Omoni, ye ko arrivé que na moment oyo da depuis azalaki moto atravailla na vie na palais. Omoni, parce que nde tobana vanda wana, bon, apele atala ke vi ke azalaki amio na banda kosepela ne mingi. Yo ndo osepela na Fabrigage. Ouais, donc je l'aimais vraiment. Nde nayebi talisa eke naomona da baavantage oyo mwana mayo depuis ke aa nango, ye mpe fa profite kaka na moto chaleur oyo. Nde na otalisa eke nabi te père, omoi nde eza boye, soki obi okende ozalaka matete awa ti yo nde oza na ye, fo koma na biso. Wana yo moto olobi. Nga nasololi na ye. Sans oyebisaka. Bon, moi probablement tokoma nango bavérité, bato bakoma kocacher, bakoma kozwa bamensonge. Te, mais vérité etikalaka vérité. Voilà. Nga nasolola na ye na coulisse na entre biso mibale. Et puis c'était frère nanga, ndenge oza boye, yo efo ozala nga na convaincre yama vike lokwa pa opesa baplan mambo ebandaki bien par rapport à chanson wana ayo propose yama ndeni Fabrice akoki kovanda na biso a te, oyebi par rapport pa babulo banini, omona ndeke te yama ah te tidian suka na bulu signale pome ya te. Ye mopa ye ayosola na yama, yesa pa traina mpe te. Lendemain nango amemi babagage na ye, aye, tokomofanda na ensemble. Wana bovanda na ndako ya yama? Na ndako ya yama. Ya palette en étage, ezali na annexe mo pembeni. Biso soki tona bana annexe. Yo na Deplick? Na Deplick, na vie na nga Chardo Richard, napesi mbote. Bon, wana mwana ya vie na nga Sebondo quoi. Donc tobanda vana bango. Il est arrivé que bamasa bakoma travailler ensemble, bazotravailler, bazotravailler na masa na biso soliste ya vie nanga Ferregola, Charlie Solo. Ye mpe azalaka na Wenge. Ye mpe ayaki par rapport, oyebi kaka, aluka boulot na ye banini. Président siko na moment mpe ezalaki vie baosala mamachan, ye moto abeta guitare ya mo vie na biso mosikasika, je lui sali motema ya sœur na Kapi Biata. Donc on doit travailler na bango nde ko arrivé que depuis que Viki azalaki na accès ya kokota epa Vinsoni, so bakei na Fabrice, des fois aexplika da bamakambo. Fabrice azalaka libanda ya kota na kati, parce que ye nde moto azalaki na accès ya kokota kuna. Nde ekóma ke masa ye kokota ntango depuis akoti, bon, susi mpe ya frère na ye, balalaka ne ndako moko banini. Etali ye te lokwa nga naza na opportunité ya kosola na vie, nakoyede mpe masa na nga, nasola na vie mpe bakotisa Fabrice moko ayemba. Jour ala bazonga, Fabenganga étudiant lelo nakutani na vie banini, eleki nde nini. Bon, vu qu'il était vraiment dans la joie, akutani na nkoi, tala kaka étudiant eleki bien banini. Nga ah, ya solo, ah, gloire à Dieu. Donc souci na nga ezalaki kaka masa na nga na azala. Okomisaki ye master mbala moko. Voilà. Dans les réalités, kokutana na bino, makili etutanaki. Etutanaki banini mpe po serai mpe na kombo na étudiant, bapesaka ye mpo bavilla vignor akomi na epa bino ya Kongo danga mpe ve na adas noma nga étudiant, malgré nazali do na ba cinquième humanité, mais abengaka déjà étudiant quoi. Donc il est arrivé que mwana mai depuis kitango akomi okende, bakomi soki kotravaille na vie, bakotravaille na vie, vie mpe tala atali ke ah, ce sont des talentueux, nakosala na bango nini. Mpe babule ebimi bama ya sika, bama ya sika wana vie mama oyo buleke ba amika na première essai ezalaka basalaka publicité moko boye ya Yambo, je ya Yambo, ouais. Bayembi Yambo wana, donc bayembi Yambo. Après vie aye kopesa pesa chanson, apesa basœur na biso, mère na biso Linda Mondele. Tosukaka wana. Ngai nayi na besoin kaka toyeba ndeni bino boyebanaka, mais sikoyo affection na bino na kikamarade eye ekóma makasi na momani? Yaki kokóma makasi, bon, via mwa reconnaissance wana azalaki nango ya début ya entrée na ye, nde na bandi ozala ne bien, parce que c'est ye azali na frère oyo ngai mpo obi milia musique ezalaka na bakanai nango, ezalaka na makambo nango ebele ebele. Il y avait des gens aussi oyo bandi osepela na ye te. Ngai na bano manifeste kaka amour wana na ye te, botika ye o botika ye, aza nanga comprendre vike nazalaki wana, ngai mpe naa na boye numéro 1 nakangaka wana. Donc petit vie ozomona nalinga mpe te basese baje wana, donc na banda protéger, protéger ti na suka. Donc tobanda ozala na ozala très à l'aise, tobanda ozala na ye wana na Rachidi Vita, je lui salue, donc fils à maman. Ah bon, wana ezali baintroduction nde boyebanaka, mais sikoyo après affection wana nde moto esalaki akomi reconnaissant ntango ake bapoto, akomozonga na yo. Ntango aye koyemba album, ekomi siko motu akomi da star. Talaka Wenge déjà, so oyembi déjà, ozoma efungola da mwa baporte banini. Nde asengaka vie na ye officiellement ke ah be fonga nakende nacréer ata mwa kwe na nga avanda déjà. Bon, ya eda komi da star, koyemba da na Wenge. Yo yebi ntango ake azalaki mpe na pas mal bamasa oyo nayebi bando azala na ye, Trésor Diaba, excuse, Trésor Diaba, Plata Nzanza, Bajombidi, bamasa nao bando azala na bango wana. Après na yo boyo osangana na moma nini? Non, ngai na ye osangana nini na moma nga ntango na ye kolongwa epa vie nanga Sebondo, evi ke nazongai na palin par rapport ma baraison moko ezalaki. Nazongi na palin, nabeyemnake bon, nasese na mambo bandule, nase concentre na nazongela mambo banciki, bamambo ebele ebele. Nde koarrive jour mo masa auta bamikili aye, nabenge kaka nde ezalaka par rapport ke ah, outi mikili, masa ye nde ni mwa kado mwa nini nde ezalaka. Ntango nabengi apesi nga étudiant, effectivement na besoin nao makasi, na besoin no makasi. Bamasa na ngai batrahir ngai na makambo na baraison moko oyo tokoloba te, etalaka ya tele. So na okosala nga faveur oyeya na tosolola, il faut tozala na wana fabricage. Yo oza na maîtrise ya makambo wana mieux. Na c'est bon, noko na réfléchir na parce que ngai naboya na bamakambo bandule oyo nabe na vana na nga na bon lokola yo mino oza frère na nga, c'est pas grave, naoya. Et le jour ao se décider, nakendaka na masa na mo Tony Blair, aza na Paris, je lui salue. Nde toyokende kotala Fabrice, take tokotala abisi étudiant, nakotika te nde oza boye, notikali boye. So tobengaka bamare, tobenga bon ye fo mine fo tozalaka na yo. Donc depuis nakenda wana na ndenge Ezalaka na nini nini? Pitshou Boussole, boye oyebana, bon, en fait, boyebani na année nini yo na Fabregas? Na 2006. Na 2006. Boye kokangama, bozala attaché na nini? Na 2009. 2009. Moi déjà azala na Wenge, ayembi déjà badisque. Ouais, déjà yembi. Na badisque, bozali après. Badisque, ouais. Sikoyo bokóma makasi kosala idée osala orchestre, en fait ezali nango nde numéro betela biso. Na 2009 wana déjà azalaki na kaka na Wenge, ete lave mon point, toza na ye, toza na ok, aza nano artiste ya Wenge, nano aza nano artiste ya Wenge. Na 2009. Wana. Amokende bapoto. Amokende ya bapoto, abeti na badezenit mobimba. Akomi na ye, esalaki ke bayoki ke festival mo bakende nango avant Stade de France. Ta bake baye, après bazwa coupe ya Stade de France. Ta bake coupe ya ndula ya Stade de France wana, na retour na ye, ebebisinga nanga aper nde namoni baréalité na mikili par rapport bacombattant. Ah père, namona Jesus bien ti nde na boye ma banzembo na nango fo tobule na tosala ta album moko boye. Ah, c'était pas facile, père, bayaya tout. Ah, oza album ndenge nini? Ameko propose mpe biso ti. Ah, te album, ah, yango esala bien te, banini po cop moko bozalaki. Ah, ça va, akemi na mikili. Ntango ayetasi biso abi père, kuna na mikili baréalité tokutani nango, bino nde eza wana bocomprendre ti. Ah, mike mpe koconvaincre biso, tosolola. Bon, c'est bon, ça va, problème eya te, tosine kaka. Ye tokoma oke bastudio na biso, mwa bakulisi wana make toza na Wenge, me tokenda bastudio ya kobatama, tosala. Wana banani bando oyemba? Wana na époque wana tozwaka Ibrator, Thierry Migler, mpe nanga mo Buzoba aza na Angola, Océan Bacharme, tozwi na Taboche na Mbonda Perk, na Yasser Arafat, na Hervé Tao. Ouais. Artiste on a travaillé na bango wana. Après kokima ya Fabregas oyo babeta ye mbata banini boye na Wenge, ezalaka nango nde nini? Kobeta ye mbata, Fabrice? Ke ayibaka passeport, akima na poto. Non, bon, omoni retour à Stade de France wana, en fait mpo Wenge ezalaka da so okiti fo opesa passeport epa ve monibe. Donc nde mwa bambriema ya retour wana nde ezalaki, parce que batikala ezalaka ye mo te, baza ata ba 7 artiste momba bakenda na bapasseport na bango, comprendre neti ye na bon confiance oyo bazala nango ya babiki artiste mo azwa ata ni lettre à blâme na Wenge, comprendre. Ntango ake nango, ekomi ki orchestre babenge mwana maila akomi na palin, baide ekomi ya kochange kaka rapport. Ntango aotala je nde ekende, amoni ah, ya nde eza boye, kebakeba eza mwa trop. Donc nde eza naza boye, il faut nazonga miki, nazonga mikili. Ah, na visa oyo mpe na Wenge, ah, esenga baautorisation de sortie, esenga mwa makambo ebele ebele mpo ozonga mikili. Yango abi te, tobose nano nde tosala, tozongeli bastudio, tosali babulo, akangisa presque ba 8 chansons si je me trompe pas, ba 8 chansons na badisque dur. Comme sikoyo momo ekomi ke ah, bayotala bavisa boye, visa enge expiré, tikala so na ba 2 semaines boye si je me trompe pas. Ah, siko boye ndeni na oleka boye ndeni. Bon, nde ayaka siko kopropose ve na biso tochape ve tochape, c'est bon, ça va. Ntango apropose ve chanson oyo apesaka ye ya bon, naosombela billet, naosomboni après yaba ndeni nakolekisa o banini eve ayo omeme mikili waki osala continuité ya album. Alekelaka na Njili. Alekaka na Njili. Bon, mes amis oyo nyonso balandi biso, cité étudiant Pitso Boussole ameki koclaircir, bocomprendre que c'est la famille ya Fabregas maestro oyo babandi na ye depuis très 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 longtemps. Boyimo bocomprendre sikoyo étudiant Pitso Boussole. Lelo olobi tobengaka intérêt général. Qu'est-ce que eloko nini ezoleka entre yo na Fabregas? Vous êtes plus ensemble to bozali? Non, pour le moment on n'est pas ensemble. Pourquoi? Bareseau eza nini? Bareseau eza ebele, surtout to bandolo bango awa to minutage ya émission eza moke. Eza mais moke. Tozwaka oyo eza baessentiel quoi. Eloko nini osepela nango te, na eloko nini osepela nango te mpo esalaki bokaba wana Fabregas, c'était quoi? Bon, Benji, ya frère nanga, moi dans la vie, moi j'aime pas l'hypocrisie. Eza parmi makambo nabetela sete. Hypocrisie. Oui, moi j'aime pas l'hypocrisie. Moto bobandi na 2006. Voilà. Bovandi ne na bovandi so makasi na 2009 na basecret ezobimisa oke ti azosala album, yo ozalaka, ti akimi na passeport, yo ozalaka. Akomi hypocrite ndenge nini to hypocrisie ndenge nini envers bino, envers yo toloba, parce que nayambi yo? Bon, moni na vie, moto nyonso to aluka réussite ya vie, eh? Aolakisa wana nanu façade caché na ye te, eh? Omoi slogan moko to aloba: olati poso ya meme, na kati oyo obombi koi. Comprendre? Donc ngai nalingaki nao na poso oyo ya meme azalaki nango wana, parce que c'est un frère que po mona Fabrice alobaka te, comprendre, azaka calme, omoni banini. C'est un frère monaki ngai na bandemi na kolinge, je lui porte vraiment dans mon cœur. Omoi nalingaki makasi. En tant que frère. En tant que frère nake ye na biso na se dona na afan na makambo na ye, ozomona. Ozali na rôle nini pembeni na Fabrigas? Bon, question esekisaka fort. Ozali na rôle nini pembeni na Fabrigas? Tondo koona badisque ya Fabrigas, ozala na mabanga babwakaka yo, étudiant picho busol, basalelaka na bacœur. Ozali na rôle nini? Nala papa mokambi. Okambaka banani? Bajeune frère na nga, ebandi nao na ye moko na bafrère na ngai. Rôle na yango wana? Soki na ye moko ta biso eleke, parce que c'est un frère na nga. Encadrement yango ezalaka ndeni? Moni bastar na biso na maboko na biso, baproche na bango, baami na bango, bafrère na bango, baza lokwa babebe, comprendre? Donc nde baza na alela moke. Donc bino boza wana mpo na ye, bino boza wana mpo bose donner à fond mpo na ye, mpo ye azalaka bien, comprendre? Donc omoni babiloko mosusu omona ememaka biso badéception, nde yango omona elebisaka biso na bahypocrisie mosusu. Ta mosusu yo olakisa bato mokili ke olingaka nga, omoni ekoétonner bato. Ta mosusu nga naloba boye: yo nde maweso afula yo, yo yebanaka yo lelo. Ta mosusu e maestro te, tonga ta mosusu bonga boyambanga te. Effectivement, eza vrai, soki ye te otyanga micro te mpo ye abelelaki, comprendre? Ya n'a pas la bénéfice sans sacrifice. C'est que basacrifice wana oyo tosalaka wana na l'ensemble wana oyo mokili eyebaka te, yango problème ezalaka. Tose sacrifier à fort père. Mais basusi ezalaki nini? Parce que toyoka, tomona bavideo, ezali oza parmi bato okende oyebisa bina file ke Fabrice asila bilamba na Selemba, o mosusu na Matete, mosusu kutu bilamba mosusu ezali mpa na yo. Eza parmi makambo esalaki bino na Fabrice bokabana, mpo panza ye sango babimisa ye na ndako boye na boye, bilamba eza éparpillé. Bon. Et c'était quoi en fait? Vraiment, bita makambo yango, question mpe ya parmi makambo nga na yo vandela, nazwelaki yango temps, parce que soki eza mpona babuse, nakolinga koleka ntango bapikenge eloko wana, babetenge eloko na ngai, naleka mbangu naya nde bato bacréa créa babuse. Non, j'avais laissé vraiment temps na ngai koleka na ngai na média, ezala na moment oyo ngai nalingi. Vrai ou faux, étudiant Pitcho Bousso aza faux ama moto a parmi atrahira Fabrigaz, koyebisa basecret ya Fabrigaz pa ya bina file, mpo bina file aloba yango na TV? Ya wana eza baconnerie ya babêtise père, parce que zenga to na télé, omoni, il faut to reconnaître babolamu ya bato, eza bien. Ngai na respect na ye makasi. Lelo so navandi boye, eza grâce ya maestro wana abelelaki, comprendre père? Ye avant babenga nga na traître, ye faut azwa ata une minute ya réfléchir nanu: ah, est ce que c'est vrai na nga nakobenga etide traître? Tobengela traître na quoi? Bon, mpo tokende mbango, mpo tele eza ngunga. Ntango nayoka eloko wana, nga mona sekana bao bato bayeba raison te oyo nga nakitela move père. Omoi bamove na biso tozalaka, eza na mambo ebele eleka, c'est pas ça, comprendre? Masa na nga, bon, mpo nazala bref, kopa mikili dossier ezalaka, baloba mikili nanu. Silika mpo bamema Gina na bapoto. Gina nanu, premièrement, c'est une petite, aza petite sœur na nga oyo nga lelo place oyo azali, eza nga ke na bima de mama Mobutu ti beau marché mpona koluka ye mpo akota na mosala wana oyo lelo ezosala ye bien, azosala bien. Ye moko mpe Gina ndenge avandi, so avandi abi ah na bavieux oyo nyonso to batianga poids na ngubu, moto lokola etidi aza te na Villa Nova wana mobimba, eyele butu moi nga nde azali lokola ange gardien na ye. Keke soit baproblème nde euta wapi, bakobengani basala kanga yo mu nakotelaki. Donc devoir na ngai na ya kosala ya kokotela bato. Donc ngai nakufelaka problème na ngai mpo nalingaka bato, mpo nalingaka Fabrice na mabe te. Babandi adaya kosuspecte ngai na makambo ebele ebele. Étudiant mpo na Barcelona mapa mambo oloba, étudiant asolisaka bato oyo oyo balobisaka Fabrice te. Kitrete yango ekutana na kuna, ebanda na kuna, asosa bato oyo baso comment artiste monene lokola Fabregas akobetaka miziki na ye kaka il faut toujours bapolémique ezalaka, il faut toujours kaka azalaka na barankine na bamasa na ye, bavrai frère na ye mpe ya mosusu tozala na Congo, baya ya mosusu baza baka na baEurope kuna. Parce que oyebaki bato presque majorité ya bato bayokana ne te, babengaka ngai, comprendre, babengaka nga. Ntango babengaka nga, baseplendaka mpe na baraison na bango mpe makambo na bango. Otala mpe ke ah, mais dossier oyo na eske ekomema na fa bakóma na master boye, ah, oyo ya badesa ya kokóma na mandimo ye aza artiste, comprendre. Artiste aza moto aya rassemblaka bato, artiste aza moto akabolaka bato te. Na niveau Fabrice akomaki na marando mosusu, otali yango, toko koloba nyonso tu te, ah, c'est pas bien. Omoni ngai so nasololi na masa moto mosusu babebaka na ye na mikili, des fois nayaka chez ye, nayebisa nauta osolola na intel, intel wana azo réclamer par rapport à ça, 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 ça. Pourquoi yo bokokoma neti boye? Ayetidia balongba eh banyama wana ye mpo na ye adiminaka bato. Atraitaka bato banyama. Atraitaka bato banyama, atraitaka bato bandenge moko boye. Donc omoni, c'est pas bien. Comme un artiste lokola ye, un éducateur ya masse lokola ye, akokende okenda na bajeune frère ne bongo te. Nga sikoyo na bando alingi na po wana te, eloko to bando akotana na yango wana, mpo bato oyo baza bafou du roi, baza oyo bazalaka na ye, oyo baakompagnake na yango, eza babétise, bango basepelaka na yango. Nga sikoyo soki na ye ntango mosusu nayoki eloko no, nasala no analyse, ah te, eloko oyo tokokenda mpe boye te. Est ce que eza parmi makambo oyo détruit Fabrigas lelo? Oui. Parce que tout le monde parle de Fabregas. Ouais, base. Depuis papa nani akufa, Fabrice azala so na succès te, nganga na ye akufa boye na boye. Et puis na moment où Fabrice aza na temps ya promotion ya album ni eza cible mise en eza gomme oyo abimisi yango. Yo étant que fan na yo, ba problème nini Fabrice ozomona étant pas moto bovandi beaucoup longtemps, ntango ozomona ye, omona ozoleka na baetapa, baproblème nini esalaki akoya lelo? Baza makambo mosusu ezalaka ye moko. Omoni, nakoloba boye, Benji, omoni eloko lokola carrière to komaintenir carrière eza facile te. Omoni Fabrice, si je me trompe, aza na ba 11e année de carrière solo. Ozomona, oyebi lelo bo, excuse nga na omona Villa Novo nde ezokee vers la déclin. Vers déclin. Villa Novo ezokweya. Moto aza base ya makambo nyonso eza ye par rapport a omoni bapolémique nyonso to oyo alukaka, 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 alukaka wana. Bafanatike oyo batalaka ye, oyo bakumisaka ye papa so ebani, baza bazoba te. Omoni baréalité, baconflit, barankine, banini, babiso nde toyeba yango. On peut pas dire tout à la télé, mais eza mawa mingi. Est ce que botunaki, bovanda mpe bobisi, ah, namoni oprise bobebana bina fili, bowela nini? O namoni okonfi na goga, bawela nini? Bafanatike bayeba yango te, baza bazoba te. Po baka libanda bawifi na bango, bafutela yango bafacture, baka koto batiaka bamega, bazo comprendre, baza wana mpona kosoutenir yo banini. Entre temps bazoyeba baréalité, bamakambo mosusu to ya bozoba, mpo yo oza wana na bato mosusu baza na baakompagne oka na babétise. Ngai nazotelema yo na makambo oyo eza mpona koyede carrière na yo, comprendre. Père, oyebi ke bafana ba après baamour amour ba 2014 abayaka da kina nga kutu yana nabeti na babiloko na nga, kofana nanga na mikili. C'est moi nayebisi te eza terre des ancêtres, ye foya ye fozala makambo eza. Fabrice bando akeye bien ti ntango akotika na monde ya polémique, akomi biboyaboya, akomi kosala bamakambo moko boye oyo ezozala dune te mpona carrière na ye. Yango moto ozomona ekomi komema ye vers la chute. C'est un talentueux, c'est un bosseur. Biso baoyo tokosepela te ke namonaka frère na nga wana mpo nalingaki mingi ke akoma na niveau moko ya bongo. Na niveau nini? Na nga na yo tozotala makambo yango maosala na batele, ozomona namonaki nga natalaka ye mosusu balive nyonso ya sisi bani, des fois natalaka, namona baclash bafrère na bahéritier, naomona baclash babina file oyo baosala neti bina file ya moto aosala fierté na ye. Comprendre yo tant que oza peur okola papa ezalaka nini liboso ya mwana? Bina file pas atraita bapropos teni moko ya bien te, malgré aujourd'hui akomo changer balangage ne atraita bapropos teni moko ya bien te ya fabricage. Tomona yango asilikaka asilika. Bina file moto asala cri wana, ye moto aloba makambo oyo nde oyebisa ye mpona fabricage. Nga nana makambo nayebisa bina file te. Eloko moko nalo lelo toa liboso ya tele, eloko oyo nga moko nakutana bina file en face lelo, nayebisa ye, nayebisi ye: frère à moi, naosepela mingi ata Fabrigas azofinga yo, beta ye kara. Beta ye kara. Abeta Fabrigas kara. Ouais. C'est concentré na carrière na yo, beta miziki na yo, kolanda Fabrice te, tika ya sala makambo na ye, parce que yo ndenge oza boye, bayebi oza trop sensible. Ntango ya koloba mpo ya yebi maladi na yo, ntango abeta oyo yo okolinga oloba, okose contrôle te, ekoyiniso na bato. Atata yo ndenge oza wana, talent ebele, banzembo noyembaka eza éducatif, oza na bamessage ya bien oyo opesaka bato. Soit concentré na mosala na yo, tika kokota na jeu wana. C'est que ozo wana oyo directement que Fabrice aza matumboli. Sorte ekozala mpe bongo, en quelque sorte ekozala mpe bongo. Omona ye aotumbola nani? Ah? Omona ye aotumbola nani? Oh Benji, Fabrice ntango atumbolaka bato botalaka te. Bon, surtout lenga na yo bimami na libanda po epa ezalaki parmi biloko nga atelemela che soki asalaki wana rep, mais lete okite na se, nga na kolobela se yango oyebise te, na sepe na nga te. Rep eleki nango bien, mais baclash no eleka ebele lelo, lobi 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 mingi, mais oyembi moke. Oh, nayebisaka ye. Obane nini? Oyembi, donc olobi ebele, oyembi moke. Soki okumisa babilamba bani, bilamba eza ya yo, bilamba ya yo ekóma ya nga te. Yo oza wana mpo opesa le meilleur de toi na bafanatike oyo baye wana. Moto afuti billet na ye, auti mosika, ye avandi wana, aya yoka miziki, aye po atala makambo nde olati wana te. Surtout toomona soki Vuitton, bamonaka eza Vuitton, soki Chache, bato bamonaka eza Chache. Toza pays de merveille. Pomme te eza vi yango wana. Donc te pepeti omoni mambo baforme kaka tosala plaisir na nzoto, comprendre. Biso toya badéfenseur na ye. Ngai nayebi ke nde naza bo étudiant, so naobima wana, donc non, nakaka affecté. Mais est ce que ozoyoka mpe gomme na nzela? Parce que gomme ezoke déjà na 2 mois. Namoni badire ya DJ Abdul koloba ke Fabrice depuis nganga na ye akufa, entre ye na Robino banganga bakufa, aza su na succès te, Fabrice asila boye na boye, boye na boye. Wana badire ya nini? Est ce que yo mpe oza même maloba, malgré tout oza su na Fabrice te, est ce que oza même maloba na DJ Abdul kobake nganga na ye papa Teyo akufa? Te, papa Teo te, papa Teo aza papa. Anani? Papa Bruno Kalala, papa Teo napesi ye mbote. Te, père sonama, père Bruno Kalala, père wana azomérite barespect place avandi. Aza nganga Fabrice? Te, nganga nga nayebi mambo ya nganga wana te. Nga nayebi ezalaki église oyo ye abandaki kosambela. Basambela nini? Mpo balobaka amour, amour wana bapesana babizu mibali na mibali. Asambelaka ye mo, bomonaka bainterview ndenge azosambela wana na batele, bomonaka. Est-ce que kuna mpe papa Bruno Kalala? Père spirituel ya Bruno Kalala. Ye titre nini yango eza amour, amour. Ouais. Mpo lelo toyebi étudiant Pitcho Boussol, yo ozali na Fabrigaz, baza parmi bato babino bando kotika Fabrice na kisi. Fabrice azala na bakisi, Fabrice abanda kolia baparent alia tout nyonso elobama na TV ki Fabrice il était prêt à tout. Ata na Wenge Fabrice azalaki prêt à tout. Bato nyonso bacircula koloba makambo nyonso ya Fabrice na TV. Tomona bandeko nyonso balobaki Fabrice alia bato, aloba bato, elobamaka. Est ce que Fabrice azalaka na kisi ya solo? Non, mais kolia bato wana c'est trop dur. Nga na tikala osani kopa kolia bato te, namona mpe place alia motu te oyo nga namoni. Comprendre te po de preuve ane oyo esa baparent ne baparent ne baza. Papa na ye namonaka papa Teyo na mère Elisa, napesi bango mbote, baparent ya Fabregas. Donc baparent na ye bazali se porte na bango bien. Est ce que Fabregas alia bamasta nde bato balobaka? Bamasta te, bamasta ne tu bazali oyo ngai ya présentanga comme baami na ye, oyo ngai na ye babango na ye bazali bababi ya Mwanda, bazali ba Iva Kapalu, bazali badef. Fabregas aza na kisi te? Te, o kisi wana eza makambo na ye. Soki kisi yango bango baoloba wana, o ngai nao namona te wana. Nakoloba kisa ngai nayebi asambela papa Bruno atanga. Papa Bruno aza, balobi aza nganga na ye. Aza nganga. Nganga ezaka ndeni? Moto asalelaka motu bi apesaka motu kisi, c'est ça. Ah. Donc ngai yabi te, ngai namona atangaka balivre na ye, tokoki na prai, totiki ye aki asambeli église yango eza na Matete wana ti bato tu babanda okota te. Ase bapesaka mpe babizu. Bizu, bo bizu. Monoko. Bizu, bapesa na bizu, bizu namona yango eza asali. Mwa mobali bapesaka bizu na monoko, bizu. Oh, mais ezalaka te, bamindelele bapesa na babizu, omonaka te? Ah, mwa mobali bapesaka bizu na monoko. Oh, mwa lipwepwe, oh, bo badidi. Ba mibali etika biso ngana omona. Voilà, c'est l'ambiance avec parmi ma vérité elobamaka lelo. Étudiant Pitcho Boussole, tomona guerre ya Fabregas na Héritier Watanabe. Omona ekipe wana, oye koto tozalaki na basere na biso, bakarine Mokonzi, la baronne. Asala mpe, aza parmi bato basala Fabrice. Te, wana na bana biso, omoni, dans la vie faut être reconnaissant, comprendre. Tozalaki na basere na biso wana, bazalaki derrière artiste, bamema mpe bacoup de pouce na bango, comprendre. Basere na biso, bafifi Siwa, Siwa Stone, okenda bacarrière na ye, bagrace Tembo, comprendre. Sokozonga so basintia Kapage, basere na biso mosusu nani oyo? Banoela Madinga. Noela Madinga, ozomona wana totangi basere na biso. Mais toza lelo awa na bafrère na biso mosusu wana balambi kikoli, bayebi album oyo tobeti, toye na banapipo, toye na bacible e toye na ba, je pense toye na bacible omaki album soki ebimi, bocomprendre ke Fabrigas aza na terrain. Mais lelo album succès osukaka na réseaux sociaux. Lelo réseaux sociaux ekomana mpe nakobenga nango mpe Benji nasalelanga video, na poste na bagroupe, natie na batiktok, comprendre. Mais lelo soki obimi, retour na biso, makambo toyebela yango na bafle. Oh, bafle ekoma elengi. Ezokoma te, papa wana nanga naloba na vérité en face. Lelo so otamona tout etandi ya Kisasa, nga azalaki na joyo, soki tobimisa album, nazwaka na temps, il faut nabaluka quatre coins ya ville Kini mpona tala tension ya baplan na biso, soki nde nini ezopemela, parce que Fabrice abimaka te, comprendre. Fabrice amutu te ko baboite banini banini, ya balukaka te, yazwaka bainformation kaka na ndako. Parce que bato bayaka kokosa ye na ndako wana, so baye bakoti après nde nini, vanda na album carré, comprendre. Tokoyi te lelo moni makambo nyonso ekende lelo na internet, parce que biso bato mpe totalaka na internet na babaflo ya libanda, comprendre. Ntango toyotali soki libanda bor ezokóma te, ekóma te. Mais c'est quoi en fait? Nous ozali na Fabrigas ntango azosala succès. Oui. C'est quoi? Est ce que eza parmi bato balobaki nganga kufa yango Fabrice succès boye boye na c'est quoi en fait? Ezaka ye nde. Dans la vie il faut être vrai. Ozomona papa, il faut koevita na vie na yo molimo ya hypocrisie, c'est pas bien. Ozomona lelo boye baconflit, barankine ebele ebele oyo Fabrice akomi nango, yango nde eza base ezodétruire. Conflit na nani? Papa, bamosusu eza kobomba, so ezala susu lelo boye ozomona baza baconflit wana, yango motu ezomona ezomema shit ya shit ya artiste mpe na album. Ozomona, okomona baconflit mosusu na omona yango ezalaka na sens te, parce que bafanatique bayeba makambo te. Omoni neti baconflit neti na baFabregas, neti na Héritier Watanabe Totorine, omona neti moto lokola Wata na carrière ya Fabregas alamaka mpe ebele aportail, ocomprendre. Avant osala frère no mo mabe, okóma nde na barankine mwa bongo, papa, il faut réfléchir ata 2 secondes. Apporta nini na vie ya Fabregas? Omoni bahéritier Watana, babato basoutenant fa depuis azalaki na maison mère. Talaka ngai apetisa kakola, mais naosola yango aper sans intérêt. Abanda soutenir mwana mai na nga, nayeba a parmi bato oyo moni Fabrigas ntango asala badémarche ya zemi ya petit na biso Jesi. Bavi na biso bagoga ba parmi bato oyo. Vous comprenez que toza na Kinshasa. Chaleur quoi. Chaleur, toza na Bakenda kosengela ye bapasseport, bake korépondre na ba rendez-vous na ye. Fabrigas. Mpona dossier na ye ya Déplique nani Héritier. Wata. Comprendre pas lelo bamamba bato baloba yango te, po toloba mpe babienfait ya bato, mpo tozalaka mpe à l'aise. Asala yango ntango tosali mouvement, aucun misa Wenge torépété na Eru Hotel, place ngai nayaka kotia ye azala loge na ma campagne. Héritier Wata à pleine répétition aye koassiste biso. Père apesa biso 400 € te, fele babala mai, ata mwa bajus banini bamela, courage mon frère, banini, bonne chance na carrière solo na banini osimbaka banini, comprendre wana basi na amour. Papa Héritier Wata oyo lelo babiloko mosusu bowangana, babilamba banini banini, Wata aida bato ebele, père na babiso baoyo mpe tovandi oyo, comprendre, asunga biso fort. Nga si nayebi nazwi ni 1 euro ya Wata ntanso mpona yo défendre, na défendre babienfait na ye. Non. Comprendre, donc naolinga te ke mutu na nga atika bafanatique na ye na makambo mobo na mutu oyo eza vrai te. Ozomona Wata na apporte ebele. Boni boni okolinga ozala na conflit makasi na frère na yo oyo bopasani ba bon moment? Paraît que Bina File na Villa Nova, c'est un jeune oyo ke à part na Fabrice, ye azala na musicien na ye, azalaki jeune frère na ye oyo bayebana na ye banda na baquartier, bayemba ensemble, bapasa bamoment na bango ensemble na ye. Bina File alakisa Fabrice baaffection moko boye, tokona komona ke oh, toya mpe boye abiso fête moko boye neti anniversaire ya mère Elisa. Tomona akenda yapesa. Ye apesa bacongélateur, mwa enveloppe. Petit frère na ye ya secrétaire, bafête na ye omona ayaka azocontribue banini, comprendre, aza mutu moko boye oyo abandi kolakisa frère na ye wana ke oza frère na nga, malgré basala baconflit mwa balongolaki na balwanda kuna banini, mais ye aza pai moto aloba ete nakoya Kinshasa boya kosuspendre nga na Kini, azonga na yo, aboya bokabwana mabe. Bina Fila na aosouffrir 3 ans ta biso bavillageois baosatake na ye. Soki biso baoyo baotraite ke biso baoyo motu totinda ye, kende fingaka Fabrice boye nde bolobi nga très très natinda ye makambo ebele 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 wana baloba ye, parce que nga namoni importance nango te tamso mpona aloba ngo awa. Mais Bina Pile wana, bavillageois bayebi te eloko nini oyo bango bawelaka na fa, bayebi yango te. Bina File wana bataka ya modèle na modèle, et pourtant garçon azali mwana na bino mobu aosala fierté ya ndako na bino. Pareil que de Materazi, pareil que babrassard, baphrase, bamasa na bango susu. Patrick Beckham. Patrick Beckham. Omoni Bina File baosala bahonneur ya bavillage na bamaterazi, ozomona we mosala ezomonama. Mais yo mpona osécuriser bango, parce que baza bapropre bana na yo oyo bato mpo bamona badécouvrir bango eza par rapport na yo. Mais ka yo mo le vrai papa na bango, koma combattre bango. Oh, akomata bango ndeni? Papa, omoni lelo soki tozwa vérité, tokokonga kobomba yango na se, tozoyede artiste te. Neti omona Watanabe, botala ye na bavideo wana, badirect na balive, amona bachamo baoleka wana, azobelela bango, Héritier azoseka Wata mpona voyage ya États-Unis. Mais lelo oyo boye bomonaki ya Dieu juste, Wata lelo azomema plus de 25 personnes baoke Paris mpona enregistrement ya album na ye. Ozomona parce que babiloko ya bongo, ntango ya omona interpele ni, ezorappeler ni, ozomona lokola neti Bina File lelo aosalaka honneur na ye, oyo lelo azomema mouvement, amema baoda basudaf, amema bango bakendakenda mwa bamboka ebele, lelo baokende Brésil, eza bahonneur na ye ti. Papa nga nakota na showbiz abi na file na vanda boye, natala bula egoga mati aya oyemba, natali nabi ah oyo boye so ezalaki maestro pa mataki wana obi honneur nini nango azo. Ah bon, esala bien. Esala bien. Omona lokwa ndenge Vincent ayaki na ndule na ye. Ozomona lelo oyo boye intérêt général na bandai no na débit ya par rapport bafruit nango lelo bomona discours ya bina file ndenge ezochange te na miso ya bato. Ozomona donc eza moto alingi ne baproblème mosusu te, acomprendre ke nga bina file déjà nakomi na place oyo na banda ya kolinga nakoma. Lelo naza nanga na mposa baranke lisusu te. Oyo etikali kaka napesaka bamenoma na bonne musique, mosala na bango, napesa bango kaka babonne mélodie, napesa bango kaka mosala na bango ya bien. Baconflit oyo namona importance nango te. Lelo ezomona Materazi azomema mouvement Angola, place namoni un frère na Patrick Bekam auti ya kowuta. Ameme ngai Angola. Amemaki yo Angola, bani bani, omona te wana esala bahonneur na ye. Il faut ozala focus na makambo ya bongo ke na makambo ya bapolémique moko bokoma kotia lelo bafanatique na baconfusion. Lelo namoni na bainternet awa basola sebutu, ozomona omoni neti babiso boye esalanga mpasi moko. Oyebi, nayebi te Benji, komona butu na baeta wana mpe naomona bovandi calme, ya des gens mpe bainsulte, baofinga eta mosusu na bavillageois mosusu. Baofinga butu. Yo ya liboma banini, namonaka ke baokoma mpe mosusu bazobengane na barépétition. Pourquoi? Lelo oyo mwana wana soki alongba lelo ase retrouve na baka wana, makambo mosusu baboye premier uta na mpale wana kaka po butu balongola. Lelo komona butu boye, obengani na barépétition. Komona butu boye, c'est regrettable. Butu azalaki guerrier, comprendre na village Nova wana, ye azalaki parmi basoldat. So babimi boye na ville ya Nova, ocomprendre bebe butu. Bebe butu, ozomona lelo mwana obima lelo basortie médiatique na ye na baeta wana. Est ce que babiso baoyo ya ye toza na esengo? Babengana mwana wana kala, baentourage oka wana baa na orchestre wana na bavio bakenda bamikili na bato mosusu baza wana bavandela nkombo ya mwana wana, bobengana ye na makambo moko ya pamba pamba. Peut-être petit akobima libanda, aza na maîtrise susu te, comprendre, amoni ke ah, nde na boye faut ki leadership. Ki leadership esenga makambo ebele ebele, comprendre. Okofongola chambre mosusu bafongola te, okoki kolinga osala lelo mo boye ozosala te kaka olingi ozala parce que babakanela basuccès, balinga bamakambo moko boye. Ozomona après babutu obima butu osala bamba bongo, est ce que eza kohonore na ye moko maestro? Soki basalelaka sentiment, basalaka te, babenga barevoka mwana na internet boko eloko oyo asala mpe problème yango ezalaka ya grave te. Azalaka babengisaka, azalaki invité na journée culturelle mo ezalaki na Athénée de la Gombe. Butu akenda na lokola basalaka affiche na bango, oh. Basongisongi kaka orchestre wana nde bamesana, bamemela président na bango ke tala butu alingi akoma leader, tala ye batie fiche akobeta concert banini. Ye mpe ntango azwa makambo akoma ye nini, azela comprendre, azela omona bondoka na beti peti aye botuni ye, peti arépondre mino eza na baorganisateur oyo babengisi ye nga, tala boye boye boye, ezaka nazala geste ya journée yango banini par rapport nde babengisi nga. Petit première date yango, soki barapportaka date yango ya événement yango, esali ke jo wana bisaki bon na obenga presse. Ntango jour yango ekoki, ezala jour tozali mpe na concert. Ntango prochaine date na bango batiaka wana, ntango jour yango ekoki, etomba mpe même date na concert na biso tozalaka nango mpe na Bandal na Beverly. Butu akenda événement na bango wana, tozala babeti, aye kozonga. Ntango azongi, tobeti mpe concert na biso esili. Lendemain nango bayela maestro video ya show yakendaka wana nde baoyemba na bana ma leki ya bato, asali ni mouvement ni eloko. Mbala moko batalisi, tala mwana wana telemaki, tala ye yo. Balongola ye na Facebook. Voilà, na normalité makambo ya désobéi peut-être, ocomprendre. Tant que vrai père, eloni okosala kamsu te. Yo namoni osaka na ngai, naloba yano boyingi osala mamu na ndenge na pesa tata mosu lettre ya blâme, topesa ata mwa suspension un mois, ocomprendre. Alongole bongo na biso ya pleine répétition na soni. Mwana wana omonaki apakaki starisme, aza mwana moke ti bomaltraite, botraumatise, botraumatise bongo. Yebisanga, tala sort nango place peti ayo bimela biso bato ya bongo, eza kohonore biso te père. Lelo bamotraite butu liboma. Omona nde toza na lelo, nga aza bonne relation na bato tu, bamerveille Makengele, Jeudi Sali ya Canada, Brenda Wechi, Amira Likompa, Christian Solo. Brassard auti obimisa mpe testament, chanson kitoko, bandeko bake bayoka yango. Atutu baosala na ezaka bahonneur na ye, ozomona. Bango bakima ye na poto, honneur na ye. Papa, est ce que Villa Nova kani eza orchestre liboso bamise bakima? Ah, bakima ye na poto. Oh, papa, bamouvement nyonso to minene omona na ville ya Kinshasa bakima. Omoni, soki oza na baloba ata na vi babeti okusi, okwei, telema, popola mabele, continue chemin na yo. Lelo namoni arecrute ti babon chanteur baza na bapeti, bafrère na ngai na baosala mosala bien. Ozo comprendre, okozala focus te na bandeko oyo oza na bango wana, ozopasse temps na toujours na bapolémique mobo ozoluka wana oyo eza koyede yo te na carrière na yo. Album ebimi awa, concentre, sala promotion ya album na yo. Mais osala promotion, oleka ba TV. Mona mwana mai akomi lokola analyse, akomi osala ndeti bavie na nga, bambuta likasu banini, yo komi oya koshisaka bato na batele. Oh. C'est pas normal. Oh. Oui. Mais ape artiste akolobaki na 10 premier ya baartiste atali na Afrique, bato oza te, bacongolais, mais totiaka bamonoko ere nyonso. Sikoyo aza architecte. Alani. Aza architecte. Aza artiste. Aza artiste. Ye mpe famitia na kati ya bato wana. Mais lelo ça fait parler bato, tomoni Fabrice azolobela ba business class, bakutana na Robinio, zwa boye na boye boye. Nayebi te soki ozalaki okura ya makambo wana nyonso. Makambo nyonso basalaka eza bafutilité, eza important te. Oh, eza business ya yo moto matiti. Kitongo yoka moto vandi. Est ce que etalinga nani? Est ce que il faut ya koyebisa bato album ebimi? Ta na ye fa pasa ngo na promotion ya baalbum, namoni volume de ebima lobilobi a fa azala focus na makambo na ye. Mais osanti album nde ebetala baba? Album eza bien, eza kitoko, mais album ezobeta te. Ah? Album ezobeta te. Ezobeta te. Ezobeta te. Eza gomme, papa. Nga naza noko na balukaka nga bana. Yo okutani nango te? Nga nakutani nango te. Bona na obeta sikoyo na Tala, mpo nazala franc, naza nasalaki motema mabe te nde bacongolais balingaka koloba trop. Omoni intro lokola niongo, ezali intro oyo ebandaki mwa kozwa mwa odeur, ezopesa mwa odeur. Ntango bayozwa su deuxième intro na biso, eza mpe mabe te, bayasu koétouffe oyo wana. Ozo comprendre, bachanson lelo yebisanga père. Bapays de merveille eyebeta te. Ah, pays de merveille wana tata eza papa wana na vrai chant. Nasali Eyebeta te. Mister yango Michel Bas. Talaka papa mokambi akotia nzembo mabe. Eyebeta te. Eh? Eyebeta te. Te, pays de merveille eyaki awa, boyoka pays de merveille ezalaki bien, makambo eza bien. Est-ce que ekomi mabe mamo? J'ai baby par rapport So à nani azobeta? Hein? Nani azobeta? Lelo boye. Ah. Ah, formule 7. Ah? Formule 7. Ebeta. Yeba nzembo moko oyo oyebi ya formule 7. Te, nga Te, oyo oyebi. na chanteur. Ah, chanteur te, mais oyo oyebi. Nazosala na père, nazotalisa. Te, nga naza problème te, yango nalobi boye, ezala siko front lelo. Formule 7 oyo oyoki intro ya vie nanga Bizorbi ya Ferregola. Eh? Joël Sente. Sali. Alba Piano. Eh. Ozo comprendre? Ozoka Bizorbi ya vie nanga, nazoyoka formule 7. Ozomwa me na mboka nzembo eza nini ya formule 7 yo oyebi? Mais non, père, nga na chanteur te. Te, oyo oyebi. Nani? Oyo oyebi. Ah, père, babibi wana ezobeta. Eh, babibi po mosusu kaka mo babibi ba banini, eh, quoi, nzembo ya bénisser na biso, eh, moi servie na biso Dieu merci Mbokani. Marlène Tessa. Marlène Tessa, ozo comprendre, banzembo na biso baya bavie na biso balita tiamala ba Mede se Mede. Talaka ngai oyo, ngai aza ni wario, mais nayo tangelo mwa batitre wana parce que eloko ezokoma, eloko soki ekoma, oforce te. Eza lokola mpe na biso wata, ntango avandaki awa, mi-ange mi-démon, moto akoleka te. Héritier et Fabregas na alingi moninga na carrière na musique. Carrière, oh, mais yakuta balobi na bacarrière solo. Na musique na bon nana na succès. Oh. Question na ngai. Fabregas akuta da wata da na succès. Ah? Fabregas akuta wata na succès. Tala, omoni bawata bamaintenir basuccès na bango ti lelo sa bambri. Fabregas asali succès danger, mais ces derniers temps awa akoti na badistraction, akoti na distraction ya makasi ya kosakana te. Ngai nayebeke bango bato ya mayele, biso bazoba. Bato ya mayele bakoyede biso ta mosusu basala makambo ya bien, mais jusque là naomona eloko mwa malongo eza te, namona eloko ya malongo eza te, père na ngai. Lelo eke vers le déclin. Lelo soki étudiant Pitcho Bousson ndenge otala Ville Nova na mosika lelo. Okoloba nini mpo etombola Villa Nova? Abima na polémique, ase concentrer, aide bafrère wana baza wana, bana bacarrière na bango, asunga bana wana baza na bacarrière na bango molai, alonga na bapolémique ya pa pamba. Akokende États-Unis na bamusicien. Bazokende 4 personnes nini, mouvement ya ve nanga Goga, baoke 25 personnes. Moto oyo osekaki eseke, il faut mema bato baleka ya ye. Koma yo moto osekaki ye, sikoyo ye amemi bato 25, yo omemi 4 personnes. Yo kasi bandeko batikala bana mposa voyage te. Donc bayaki wana, batalaka baninga ka g de 4 wana emataka de bayembaka te, de musicien. Donc bayaki kotika nde bango. De bayembaka te. De bayembaka te. Oh, na ayemba jina ayemba toleki na secrétaire ayemba, amemi Shomi na Ngweri, bon animateur, je le salue, et Francesco Tochi toujours. Lelo soki Fabrice azwi occasion otala émission na biso lelo, okoreproche ye na nini? Na biso déjà azala focus. Mais batraitaka Fabrice ntongo midi poko, azalaka vrai te, Fabrigaz alingaka bato ya solo te. Est ce que c'est vrai? Ya parmi mpe bango babongo, aza nango, aza mpe na bacritère wana. Aza na bacritère bino botraitanga de traître. Ntango mosusu nazwaki temps répondre o moke te, père. Nga te, bango batraitant. Yo te, pardon, na rectifie, père. Ngai étudiant, soki ngai nazwaka la traître mpo na Fabrice là, je ne pense pas. Nga na baraison na nga personnel oyo elongolisa nga. So tobi to bando oloba tele, eza ngonga na. Est ce que olongwa te mpo bamimagina poto oyo batika? Mpona mema omoi na Villa Nova, moto abanda kopa liboso ya poto, ntongo ezalaka nga etake soldat ka nde mwana mai avalorisa nga ndenge abwaka nga na bike na da soldat. Il faut nabunda, na se battre. Nabandaka kobunda, naluka mpe kopa mikili mpo esimba te. Acomprendre so esimbaka, mais lelo tosola makambo oyo te. Comprendre na moment wana bango na baya na nisolo kosola makambo ya bapoto na mouvement wana mpe kopa poto oyo baoloba na makambo ya bapoto oyo ye oyo. Nga de Fabrice, ntango amona na ngai nake makambo ya bapoto wana nde ezali parmi makambo esepelisa bango te. Epreuve ane mpo balakisa bakana yo ngai namona na Villa Nova. Oyebike Villa Nova bato ozwaka kopa Canada. Oyo bozala na bafifi. Fifi, ngai nazala taka basala liste ya 35 personnes na bafidélité oyo nyonso. Ngai azala pembeni na fa na bapatience na amour oyo na apporte pembeni na ye, na barisque oyo ngai nazwa. Mwana mai wana asundola Wenge, akima Wenge, atikelanga charge na Kisasa oyo papa na souffra, nakenda kobatama 3 ans na mama Mobutu. Oza na conflit na bato ya Wenge na Kisasa oyo. Mwana mai wana atikelanga fardeau oyo, place avandi aotala minake, ah frère oyo soki ye te, me ngai nakokóma na place oyo nakomi te. Mpe ngai adefa bambongo mpo aréalise baalbum wana na bakisasa na otinda kuna. Ngai nadefela ye bambongo mpo bongo nafuta babillet oyo aya Kisasa, balogement, bama campagne, mpo mona eloko Abukisa ovanda na ma campagne. Ngai moto nazwi mbongo na ye, nafuti deux chambre ya ye na PDG Leni Bidens. Comprendre père, na bandi bapromotion awa, nakozwa mata kita kende. Yo oyebi kopa promotion na kati ya bakisasa, abomisa album, otambola bachaine, osala bozonga bozala. Lelo nayotalaka eloko mwana mai na ngai afutanga. Bon, nalobi te ke baartiste nyonso to baza bongo, baza lokola ye, mais Nzambe kaka moto afuta ye. Ngai na ngai na mingi ya koloba mpo na ye te. Comprendre bango nde baa na mwa monopole ya koloba, bango nde batelemaka liboso bapublic, bango nde batelema. Ta mosu ngai baémission ekozala batemps okoma, mais bango nde baza bato oyo baza na mwa monopole wana ya koloba. Oyo ya koloba na bafanatique, ta mosu etidi aza ndoki, alingaka cubanga mbeli. Ta mosu majorité bakondima ye mpo baza nanu na kati ya, en fait bana na kati ya bana na kati ya basentiment na ye. Omoni réalité, bayebi yango te, badouleur wana bato bayoka yango, bafamille na nga na baproche na nga oyo nga azalaka na bango. Ocomprendre, oyo bayebi baréalité, bayebi ke te kolelo etidi alelaka ya solo, parce que nga na nde kopesa corps mpe âme na nga na masolo na biso. Comprendre, soki otumboli Fabrice, eloko otumboli nga, omeki na fo omeki na nga partout na baboite. Ozokamwa, namoni, namonaki frère na nga DJ Abdul. Ta mosusu ya oloba ba DJ Abdul wana eza bata mosusu ba choc, baomona mpe ba étudiant oyo bayebi ba effort papa oyo tosali, bayebi bavilo nde tobaluki, bayebi basito nde tobaluki mpona kobundela mwana mai na nga Fabrice abima ata, Mais comment yo ko se battre mpona eloko moko boye, après bafuta wa monnaie de singe, osepela nango ta? Vous parlez de poto poto, bapesi nga chanson, nga nake naluka mutu, nake koluka mutu, naluki mutu wana, mutu wana toluki nde toyokani mamba mikili e mutu wana elinga te etide ule napesa mbongo na yeli okwa nazolo visa. Esali ke démarche tosali na mwana mai wana, na moment tosali démarche, bayokanga maison Schengen. Nga naya kobenga, naya sinale fana biso te, bakangi maison Schengen. Ah, namoni mpe orchestre ezwi kwapa mikilia nde eza boye. Lokola no nake na nini, baempreinte nini nini, okoki kokotisa nga mpe na liste ya mouvement, nakende na nga ata kuna. Mais ye tosoyaneka lisolo ala apesa la nga. Fabrice areponda nga étudia, baplace eza te. Dieu me t'en parle, bakosala likambo te, étudia, baplace eza te. Abosanaka mbangu. Na moment abosani, tobandi kosola mpe tooseka na omona bapetit frère, nabengi ye mpo natalisa ye cope ya bato ya systématique, yoyebi kaka. Bato bangulu. Comprendre. Ah, ndedi tozwi mutu mo a na cyber, mona ayaki awa, nazwi mutu lobi nao namoni deuxième personne, lobi nao namoni, namona sept personnes babakisa bango. Tali sikoyo bayebi soki baplace. Nga place eya te, bato ala bakisi mpo bazalaki na baintérêt na bango oyo ayebi. Mais yo mpo obaki moto aopesa mbongo. Oh, mutu na nga oyo apesa mo aza frère, pa mutu ya balabala te, mutu ya palin, nakosite ye te mpo na respect na ye. C'est père de famille, comprendre. Na nazalaki choqué koyoka ye aloba na nga bongo, etake frère oyo ayebi baeffort na nga. Nde botonga ndako. Nde totonga ndako wana Villa Nova wana, light musique ti toye nango na bavilla Nova boye. Mais komona mutu na yo azosepela na émergence na yo te, papa, c'est choquant. Nga tala motema na ye, natala ye baadire mutu na nga komia nango ces dernier temps mpo na nga vis-à-vis ya moi, nakomia na kobanga. Bokende baconcert ya Maluku e, nakokomprendre te na orchestre tokomi de leader, tokóma ne de leader nde nini? Ye nde président, ye nde star, ye nde moto abwakaka étudiant mpo mokili eyoka ye. Tokomi kose comparer na ye ndenge nini? Père akomi na badi mo bomonaki, ah, oyo. Osalaka ye nini? Eloko papa, nasala ye nini? Nakosala ye, nakosala ye. Père, omoni ngai naza lelo liboso na ye, nabimi lelo awa na média, ngai na oloba ngo, Nzambe azomona nga. Soki na mabe oyo nga nasala, fa Nzambe nanga pini ya nga vie, toute ma vie. Non, faut pas dire ça, ça fait très mal, ça fait très mal. Nazoloba no à tout mon cœur, nga so na mabe mo oyo nga nasala Fabrigas, Nzambe na likolo azomona. Mais ngai soki nga nasala ya mabe te, bango basala, balilisa ngai, natika justice céleste ka ekata likambo. Ah, ça fait très mal. Comprendre nga Benji, natikala na bachoc moko. Bon, vu que nayebi ke nabotama da mobali, mobali alelaka, alelaka, alelaka ti donc place naza na nga mpe na bafrère na nga oyo nakozala na bango, toza na biso bien à chaque fois. Sidia nga alelisa ngai na raisonne yango ebele. Mon frère. Ça fait très mal, ça fait très mal. Toyebaka te basurprise tokutanaka nango. En fait, epesaka biso force. Nga à chaque fois, mpo nga nde nakoli boye mpe nga nakolika na vie mwana rose te, ozomona. Donc nakutani na makambo ebele na vie na ngai, yango souffrance to pasi eza biloko ya sika te. Omwa ya bakumu bachoc na mesana nango déjà. So motu na nga asali kaka na bi, ah Nzambe, moto namona ye na se confie na ye, ntango mosusu chemin na nga ekobonga à travers moto oyo, comprendre. Ntango mosusu moto akooriente nga, ntango mosusu moto oyo mpe akosauve nga. Mais moto yango lelo akomongi akomela nga libaku mabe. Bon, yo moto opesa ye ngai, bon, Nzambe yo moko ozomona. Amen, Nzambe asunga. Nga mpe na trace na nga chemin na nga mosusu. Sikoyo likolo nango olie otika nanga ata calme te, okomi oya kokize nga na makambo mabe. Nayokeli Gina pmf, Gina oyo aza petit na nga, ngamu nazwa mwana na mbula ezobeta na ye, nazwi ye, napesa petit na nga boulot, salaire eutaka kuna, ngamu nafutaka ye, ngamu nasalaka ye boye. Gina kwa papoto, ngamu nawa motu pe petit na nga, tobe mikili. Gina esala mpe biso bien ave na nga, parce que je l'aimais beaucoup, aza petit na nga, tobande kozala na ye. Kokende kotika ne ba CD na baboîte de nuit na ye, petit nanga natambolaka na ye, nakoyokele jalousie ya nini? Bon, de preuve ane, ntango auta ye Poto, vieux abandi otambola ne kaka ngati. Naza na ni complexe na ye ke auti Poto. Natambolaka na ye, naliaka na ye, namelaka na ye, nazalaka na ye partout. Towela nini? Namona Fabrikas azwi telefone, azofilme jine, azoyebisa ye bakomi okele jalousie mpo nga na omemo Poto. Benji Fabrice, moto aza moto akolivre nga bongo, abimisa nga moto mabe. Nga so na mata podium, abina file wana ya moyen ya réconciliation ti ye mpo komonaki lokwa moto amatiana ah, wana général Etumba, lokwa étudiant matiana, eza mpe occasion mpo Mais balobi okóma pa bina file, okóma pa bina file, étudiant Picho Boussole, toujours avec bina file. Oh là là. Na moment oyebisi biso oza intérêt général, je ne sais pas comment dire. Mais kombo wana bina file po omoni mokolo nazalaka na bina file, pardon frère na nga nde kati, omoni bina file, mokolo tokutana na ye, ayebisanga na nga: "Boussole, yo oza moto oyo olingaka bolamu ya bamusicien, yo oza motu malamu, tokotika bongo te, yo oza papa ya bana ebele." Mokolo na mata na podium na ye, bafilme ezali bakozongisa. Ntango acommunike na public na ye, ntango aprésente nga, ayebisa public: "Étudiant Boussole, ye aza baencadre, baencadre biso. Lelo so naza bina file, toza boye, eya par rapport ya baencadrement ya baboussole. Ye aza ami ya ex patron na biso." Okóma no pa bina file te? Bina file déjà ti bolobaka kokóma ou pas, aza ndeko na nga. Nde nazwaka ye, nde nazwaka bamaterazi, nde nazwaka babrassard, nde nazwaka banani, ocomprendre? Bina file mpo asunga ngai, aotala te ke il faut nakóma kotravaille na ye bieni te. Naza ndeko na ye, ocomprendre père? Naza ndeko na ye père. Pareil ke bawata nde baza boye mpo asunga nga, nayeba Héritier avant Fabrice. Wata nasalanga babolamu mosusu, papa na ya boye na bandako na ya miso etonanga na Wenge. Wata kotisanga na chambre na ye père. À l'époque babilama, na l'époque barei bacome de garçon, ntango na clip ya be na biso watika otika biso be na biso mimishi basala, ntango bacome de garçon barei, wata apesanga bilamba, wata kabilanga balara. Social Héritier Watanabe la Puluga, moto na tembe social. Bongo lelo oyo boye, mpo naloba babienfait ya Wata, ifo nakanga monoko kaka mpo nazalaka na fa nga na moto naboya Fabrice, barankine na bawata ke eyindi, eyindi, eyindi na cpr te. Ifo toboma moto, toke concert ya Wata, toke boma moto. Bayebi na ye, nazwa bango na Palme, na Planète J oyo asosimat. Nabenga fa esika baya kuna, baolia taba na ye wana. Témoin na nga ezalaka, tozalaka Nicolas Onienze, PDG Leni Bidens, Die Kibala, Gina PMF, soda mo tozalaki ne Jancy FBI, bamasa tout. Tokumbana, toyebi te, il faut tokende na intoxiqué mpe te, nde il faut tokende ndula wa te, faut boboma moto. Tobima, tokota na bakarbu biso wana ti Palme Beach. Ve na biso jo kaka bengela, ayebi, aokanga porte te, ekota biso, tokota. Bato bazalaka na ndula wana bayebi. Tokota wana, toyi totala ndula ya debu. Fabrice abi tovanda te, totala ndula ya otelema. Basala mo babudu na bango nde baartiste ayebi kaso bamona nde ezalaka suka nango. Wata benga frère ne na podium, baya bayambana, ambiance eza koma ye total. Omoni teke ambiance wana esalaka bien. Papa, nga nalingaka échange wana, efo ezala. Intérêt général. Nga mpe naye na assiste na ndula wata, bato ya wata mpe ntango bamona biso tozoya bongo, bango mpe esalaka bayaka ya biso ti ozomona. Nga nazwa basituation mosusu mpo nakenda concert ya Bekam. L'œil de l'homme. Voilà, ocomprendre? Mpo nakenda concert ya Bekam, nakendanga en pleine malade. Bekam abeta lasamba ve Boussole. Ah, yo yebi oyo lasamba ya bandako na bino, bato Wenge banini ve, yo yebi kai fo kozala yo tia biso bapoi banini. Naotala ke ah, moko na biso mpe na moment oyo orchestre activité eza te, mpo toki kosoutenir ye na concert na ye. Où est le mal? J'étais parti là-bas père, mais oyo nga nazwa, oyo nga nayoka, nga na ya répétition, bayesangaki te ezonga palin posa bizonga palin. Nakamona azalaka jour yango. Omoni sikoyo, oyebisanga soki toyebi topratike baki étudia Boussole, parce que ngaki esala mabe. Mais par rapport à respect ya mosala, nasala nini? Natourna malembe, nazonga chez ngai père. Biso tosufaka, okolonga ndako no de 9 heures, heure fixe ozonga eyebanaka te. Ozomona bose sacrifiaka mpo bastar na biso baloka babebe. Soki aleli eloko, ifo ozala wana. So alingi boye, ifo osalela ye, fo ozala ne bien. Bongo bango kaka mpo bazongisa biso ascenseur wana, père. Yango nde ezalaka problème. Okolukela nga baraison mabe, olinga osali image na nga mpo oganye nini? Mpo oganye nini, père na ngai? Bon, yango ngai. Pesa no bato bambote, pesa bato bambote, tokomokela. Napesi ve na nga Blanchard Kilombo, le boss de leur boss. Ve na ngai Blanchard Kilombo, Jires Kandolo, la ville est calme, ville na maboko na yo. Jires Kandolo. Balobi le 26 ça va chauffer quoi, hein? Anniversaire na nga na mois avril. Nabotami, na profiter mpe na souhaiter ma fille Grâce le 5 avril awa, mwana azo totaliser 8 ans donc. Grâce, notre bébé, on te salue, hein. Peloja Mwanda Nzinga, masa na ngai na Paris wana, Delve Magique, Lodi Kulumba, activité mura na ngai etikaka ngai te, Kitambo toujours unité, bana Mbinza Ozone, bana Mbinza wana mabele. Donc nalingi bino mingi. Station Ma Campagne toujours soudé. Jia Jikapela, petit frère à moto, CG Wifi yango, CG Yves Silulu, Arno Wambi to mpe nzau. Namoni so amorosa ndembi ya papa na Joyce, namoni Nathalie Kamenga, toujours toujours Jael, napesi yo mbote Jael Kaniona. Namoni Lisette, toujours ya bino yango wana, Gisèle TGV, eh? Salon restaurant yango wana Lwanda, yango wana sere na biso yambaka biso bien, Mave Kikela Dichoe Wing, Aso Chanel, eh? Bibuti Beauté, clinique de beauté toujours, hein, toza wana, baproduit ya bien, bientôt bazolancer yango na Paris wana. Donc boconsommer yango, eza bien mpona bino basere. Donc namoni maître na biso, maître na biso Lour Nengi, maître Pi de Loboko na Congolais Angola. Kala mingi te tozala wana quoi. Alves La Pulga depuis Angola, mon ami, je te salue. Paulo Santos Guerrier. Santos Guerrier, namoni Bodik Matadi. Bodik Matadi. Namoni susu Harmonie Lema. Harmonie Lema, mama sociale. Harmonie Lema, napesi ye mbote. Fifi Suya Suya Stone. Namoni pe Diva la Mama. Donc Diva la Mama, napesi ye. Ah, Diva la Mama wana moto. Clarni Elabo, napesi yo pe mbote. Et puis Glodi Luvuezo, petit nanga soldat. Donc nakobosana te CG, hein? CG ayo yango wana, yo moko oyebi. Merci, mais ça, merci beaucoup à César Passioti, Yango Iloboko, la mec qui donne mon vieux. Et puis, Code Mondial, ya Willy Moucheni, Jonathan Balox, mon petit, je te salue. Baïtou Batali Bisolelo. Et Tidan Pucho, Naningi, Nayebi ki, wape na ba larmes aux yeux. Na PCP, boss bina filé, Ige bina filé, na pesio mbote, yo yebi. La famille reste la famille, c'est qui est important. Ouais, bien, donc, Ah oui, ya, baleki. Ah, ya, baleki, likolo. Bina filé, la famille reste la famille. Ok. Oui, place to uta. Si, La famille si, reste la kimia famille. ezala te mpe ngai ye motu apesanga sonomanga nkombo wana ya intérêt général, apesanga ti deyo mosano ezaka ya kosangisa bato, comprendre yo nduza wana ngai moko boye charge na yo okokango te, yo oza wana mpona koréunir mosala na toyebelaka yango wana, sala yango bien, biso tozalaka derrière yo. Yango ngai azalaka nsima ya bandeko na ngai nyonso wana. Bon, intérêt général, nous une question, mon intérêt général. Lelo guerre ezosalama entre Maître Gims na Fally Ipupa. Yo koloba nini? Te, ngai eloko na koloba kaka, Maître Gims okati makila na ye, omona oyo etanga ya Congolais pareil keve na biso Fally Ipupa. Omoni ngai nayeba guerre ezalaka bien, totake baadversaire oyo baya libanda ke ya bana ndako te. Ozomona bapolémique wana ezoleka wana, papa, ekoservir nango na rien, ocomprendre? Ce sont des Congolais, tosengaka bolingo ezala. Intérêt général. Bolingo ezala, biso toya kota amour. Gims na Fally na l'équipe ninga. Te, nga kokoya na terrain wana te. Hypocrite, hein? Kokoya na terrain wana te. Merci Etida Puto, biso trop biso na suka. Mot de la fin na bayetu batali yo. Et puis nayebi te soki okopesa numéro ya contact so na bato na première fois batala o. Danger. Bon, c'est mot de la fin na nga, na osenga kaka ke na bamélomane ya babonne musique, bolingo ezala na musique congolais. Comprendre, bolingo nde koyede biso mpo topusana, tokenda l'avant. Omoni ba haine, bakwake wana tozalaka nango wana, eservi nango na rien. Banda mpe motu moko asala album ya polémique, etekami mpe du ezalaka te. Ozomona, donc basauve art na bango, batika kokota na bapolémique oyo ezanga nango ntina. Bon. Papa Moeloso azwi occasion otala, aretenir nini na passage na ya lelo? Te, aretenir kaka ayebi makambo na oloba, eyaka mpo na ya kolobela yango ya te. Ngai na moto nalinga carrière na ye puissant, c'est un talentueux, comprendre, aza talentueux. Tolingi azala sikoyo, azala ya kosala makambo ya bien, azala kaka te ya bapolémique, azala mpe vrai na bato. Ozomona? Problème eza amona. Amona mutu abengi, nakoyina mutu na mosika, kosala bagemo basambla wana nde ezoyede te vraiment na carrière na ye. Ya parmi babiloko biso to accepta yango te. Yango monaka ke so nalobeli mutu, na reproche yo trop, namoni ozoyoka te, vaut mieux j'évite yango, nalinga nazala mpe mosika quoi. Merci beaucoup, étudiant Pito Bouchol était notre invité aujourd'hui. Avec lui, on a parlé de tout sauf rien. Je crois que c'est vraiment la famille. Quand Fabregas voit ça, ce qui vient en Outsoloba, c'est vraiment la famille en fait. C'est une grande famille en fait. Trésor Yaba. Trésor Yaba Kenji. Trésor Yaba. Trésor Yaba. Qualité, hein, Prezo. Kenji Sono. Le président Trésor Yaba. Trésor très pris aponi kaka bato na ye vraiment, Trésor Yaba. Yamba yazaka social, yazaka social, bon tonton banini. Trésor Yaba, na bosani te frère nanga Hervé Bamana, H Benedix banini. Garçon complet. On est ensemble toujours, garçon complet. Kenny Mbumba, arme lourd. Hein? Le boss lui-même. Donc namoni susu na Delve Magic, Kevin Kayembe, mwana moke na bambongo na ye. Namoni lisusu amani wana baza bafamille Nicolas Onienze, Jires Kandolo, la ville est calme, surtout mingi mingi. Jires Kandolo, la ville est tellement calme. Ve na nga Blanchard Kilombo, ve na nga pa kijike na kibos, ve na ngai edanga na baconseil. Ah ouais. Ye mna nde apemisa na mutu na ngai tidia, zala calme, tala makambo lobi eza ya Nzambe. Ozo comprendre? Donc ye namoni ve Papi Motu Mosi, ve na ngai, bon. Merci beaucoup TV Zangonga, merci à Richard qui était derrière la caméra, merci à tout le monde, merci à Baïtou Batali biso, ceux qui nous ont prêté biso encore vie. Ngana bino, tokutani prochainement. Bye. Archevêque, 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 aleka moto nyonso, archevêque, aleka moto nyonso, archevêque, biloko. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba ye, Okamba ye, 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.